nom de Jésus. Libère! Libère! Je dis au nom de Jésus, libérez. Libérez Zotouane. Libérez Zotouane. Motu ya zami na ngai chumbayo. Motu ya zami na ngai chumbayo. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Yes, so proseye me debede. La commission mal à l'aise. Moto etumba kobana na suki tina makolo. Moto etumba tina kati ya matrice na pelisi moto. Na pelisi moto. Na commission mal à l'aise. Au nom de Jésus. Manipulation yonso en laquelle ami mabe. Oh yes. À propos ya zemi oyo, manipulation yonso na laquelle yango mabe. Kindo kinyonso en laquelle ami mabe. À propos ya zemi oyo, kindo kinyonso na laquelle yango mabe. C'est mince yonso za ote. Sors. Je dis sors. Je dis sors. Sors. Aya neme ye. Aya neme ye. Doloma ki deja. Bozali nini? Doloma ki. Bino bobloka ki? Mwano yo. Ako botate. Bona nini? Eza alliance. Na alliance ya nani? Biso ba no koto sinya. Tokaba. Mwana mwasi obali oko botate. Bino bokangi mama pasteur. Hein? Toli nga nga koutu kombo anate mama fioto fio. Toli. Bolingite ayete boza pasteur mikolo mobali na yaka osambeli mosane fungwa mitoyo kakanda kanda binobo kanga mama pasteur est ce que izalaka ei tulinga famille na biso te fio fio to voto ana ezali balingba yoka te mama pasteur na famille na bino oyo kanwa ni to sa famille ba chef yo to fio to binobo za ba champion famille la chef kutimi Siko pasteur a coaché na famille. Toli ngakate to ande to yebi kutwe na longwa mboka pona ya kubuma mwanu na komi na porte ndaku yo oteleni. Yesolo. Na luka kena ba façon nyonso. Ngai na tele na porte ndaku. Dayo soki yo te mizito lia kala. Oh yesolo. Kala. Na kola isa yo revelation toto acute. Tango bakangi Pierre na prison. Tango bazo sambela pona libération ya Pierre. Batu bazo sambela bayoki koko koko moko akei atala. Abi Pierre tozo sambela ye wana abimi. Baninga akei ko abi asali esoma azonge ko ezamo. Pierre abimi. Ba yete te ezayete. Ekoko za ange na ye. Eza ange na ye. Ozana ange, nazana ange. Mutuna. So tango balobi ba moninga libosi anako. Ange na ngai ni bazo. Oyebi na acte des apôtres. Chapitre 12, si je ne me trompe pas, verset 15. Et ça va? Chapitre 12. So, ange na ngende ezo kende. Bazo mona. Apparaître. Apparaître. Voilà. Maintenant, yo, famille, tu m'es. Na pelisi moto ya molimo santu likolo na bino. Tumba bino. Et tumba bino. Etu babino, etu babino. Na komu na isu. Na mkuse. Na mkuse. Yota biso ye, totiki fami mobimba. Kozi eza ye, azangi sabiso kimia. Bakale basi na ngala mboku panzani. Imagine toa mwano wa mataka bazamba, baba jeni, bazakoli ya ye. Azo sambe la nako lati sabango la za mwana dayo samwe. Baliaka biso ti. Azo la ki sa nga zo pouve nga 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 bena ko pouve. So. Vina fioto, fioto. Bino boling, fioto, fioto. Ok. Bosalini ni na zemi na ye, bosalini. Yali boso to liye, mwa. Ayaki a leli, papa, papa, mwa na ya klinik. Sa pedi kwa? Bolie ye ta. Klinik, mwa na na klinik. To ye. No, bolobi bolie, mwa na elobi koli wana. Mwa ki, mwa na mobali, opese ki e na pom. Aki na clinique tout lundi jour otinda ki évangélisateur na yoba yakuna to boy ba kota na place moi na zalaki bo biso sa to yaki bolie ye oh bolie mama na ye
ye assemble la kameto li apoza leki na nga moko avo ba komisa nga chef kutime balobi fo pesa sacrifice so mais na pesa leki na nga moko kutu e bongo o leki wana ya yo moko mama mwana uti o ye ndeleki na yo o pesi e comme sacrifice na pesa pona zwa kibokonzi siko ba ebisinga alliance osala ezana mwana moko kuna azo zangisa biso kimya mwe makambo esimba ezati yango nga mwana bina iya na mwana mwana omatala bwe kama mwana mwa mkie ye alala kateda yo seto komi inera bandi fya kaka fya kaka fya kaka fya fya biso kuna kuna pepo zo lala te ozo mwana nguya moto ay komone Yango mwana nzamfwazala mutu ya butu. Soki uzo lala, na naifu saka yo, mutu wazo lala, devente ya wite, vina ye ekobongate chame. Ovaptima, yesu alobi, kon le jon do, l'ennemi vien seme le mauvais semence, e sana la, ngonga wana, eza ngonga ya bituma. Yango biso to, toga. Kola alobi, je prefer ke, nzoto nange ezo kufa, exterior, me nakati, ezo renvele. C'est mieux, na renvele, intérieurement. Ata physiquement nazo konda bolo bake azo konda non enini tala bala la kate butu butu makelele kwe dayo ka fa moto etu mbayo eko tumanga te on la sabe ona butu ya toko fa bala mi na comme suba alo baka toko bona ede kuna on la sabe ma beba ni bala la bango sika bakoti na lupangu ezana nzete moko e umela To sina ba alliance ba to quartier ba kanga ba vie a batu. Jou kama mwana a koti a lobi mo esi mobile ne papa. Nzeto eza na makam. E tant que biso bana de to koti a ba quartier fe kangola ma. Nzeto ba kai. Ba kati. Quartier mo bimba to yini mwana so ka zo tambola. Aka nzeto o se ki seme na kacha mtem. Ndoka ye ba ki e. Kombe de masasi to beti na makol. E zwa ka ete. A zwa ka be. A lata awa. Awa. Mwende desine. Ya solo. Awa. Lobinda longola ki po makole bandai ko vimba soit disant bana ce qui fait moi na na ebité. Allo baba na o ya câble manto na makole. Ana câble, ce ton petit pain est raté. Est raté. Petit pain est raté. Ton petit câble manto oyo. Est raté. Ala te ki o ya jaune na likolo moko na liboko. Et rataka. Mono ando ki koleka biso ndoki. Azando ki koleka biso ndoki. Alléluia. Papa na beli, papa comme la kisité, yaka na ensemble pour nous ko bik, abiki. Ce qui leki na ya koy, bo ki nene hôpital te bo ya na e, na assembly pour na e, abimi si biso abiki. Ce to yebite aza phénomène ni. Yango to moni point faible et en moine. Au pécé na msala banda kota département bénédiction abandi au sa na zemion to luka moyen jour on a sa carte dans la moto mais deux personnes ba yé ba tombolié ba tié mpanzi ma kuta yé ba été alobika na kwé ki mais papa na zui cho ki tin yé mbal na lobio nzamba de ba télio na tali mobile né to tindé la mbal né ba si a sali 5 ans plus 6 mois à botakaté papa mbal né to yina La famille n'a pas son mot au net et c'est que je suis à Zemilibanda à Boy. Alors, il n'a pas la pona mobile, il manque en zotte, n'a pas la pona mobile, il manque. Totine de mi bal, yambo, alina raté. Yango tobi, tout hôtel à ce qu'on doit se calendar, n'a pas la fiotte. Ok, maintenant, mission n'a pas de silly. N'a le bien silly. Et silly, wapidai. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Combo oye leki ba combo yoto. Bisika bozali. Na tindi kake ya zamenanga eno kalikolo na bino. Na décrété jugement ya liwa. Contre yo au nom de Jésus. Libère. Na tibisyon na yo. Semence na yo so. Na terasine. Yo bolumi na zoto eza terasine. Tikaye. Soa bisaka na yo kende. Longola bisaka na yo. Au nom de Jésus. Longola. Yo so botien nan zoto Longola. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Longola. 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 Moto et tu babino. Moto et tu babino. Moto et tu babino. Moto et tu babino.
na kati bino jugement ya liwa na kati yo jugement ya liwa au nom de Jésus era sadabaya yo molimo mabe na bebisi mission na yo na nzoto yo yo soboloni na terrasine na terrasine elle est libérée aujourd'hui azobota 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 na kombo na Yesu ekatabaya ayatakabaya ayatakabaya na panzi likitabino likitanabino na panzi yango na lobe na panzi bino au nom de Jesus erasuza paya neme yeneme kene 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 au nom de Jesus elle est libérée na komisi intouchable na komisi intouchable na komisi intouchable na komisi invisible na komisi intouchable na bébé na komisi intouchable na komisi bébé oyo intouchable na komisi bébé oyo invisible moto akomeka moto etumba moto akomeka moto etumba moto akomeka mabele fungwa mayemela mela pino au nom de Jésus na latsi moto ya molimo mosantu na latsi mama moto ya molimo mosantu na latsi mwana moto ya molimo mosantu na komisi bango invisible et tout ça, beaucoup de monde a bangoté, beaucoup de simba bangoté.